Maxi Bio Café. congodialogue.com Wapi bolingo Francine Ngembe Wapi bolingo www Congo Masolo eh, Congo kosolola.com kitoko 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 Bobby Ronaldinho le king is back bolandaka mingi mingi Congo Dialogue Francine Ngembe mission na bino ya kitoko pe elengi. www.congodialogue mamba sikadi akone pas demande Hémorroïde. Écoutez, Oh, diabète. wana nde avant Sous réserve. Yango te. Kobomba te mpo ozalaka kaka yo moko. Expliquer moninga soki aza na problème na couple, expliquer mama te eloko ezobomisa biso na couple yango oyo. Tout ok. Bio cafe ekosala biso nzoto elengi, tomela kaka na bino yango. Force Mbetu. Danger. Maxi Bio, Maxi Bio, café original, café original. Bandeko tomela yango, tomela yango bona santé na biso. Ezali. Allez, beta ye motu te tu, ganga na motu te. Un grand merci fidèle cher internaute, bah, bon dimanche na bino partout dans le monde, partout vos amis. Excusez, bambote na bino nyonso bolingaka Congo Dialogue mingi, pourquoi pas bolingaka pe site na bino Congo Dialogue makasi na jeunesse ya makor, pourquoi pas na boss na biso Big Mama Francine Ngeme la patronne na baronne. Naza bongo na Chibonge DJ Papa. DJ Papa ya boni santé, bon dimanche non? Bon, bon dimanche, bon dimanche à toi quoi. Alors, ya mingi ya kolobela te. Toza na Maxi Singa tobetaki. Eza na 4 titres. Eza na 4 titres, na 4 titres. Alors, tosi flasha déjà élément moko. Eza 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 animation générique. Alors biloko eza na kati ya danger. Donc bato ba consommer ba ressentir kaka quoi. Alors ba biloko eza na kati oyo eza na kati non d'abord non non oyo abengi pete pete. Donc po nyonso elekana na vie, faut oleka ngo na passage ya ba pete pete. Avant ozwa vie, faut tambola kana donc hein pete pete lentement doucement. Oh maman, otia mutu te quoi. Napesa ya Willy Musheni Mbote, pourquoi pas Pierre Ngombo, El Picasso ba ba bon dimanche na bino ba patron ya solo, sans oublier ya Tony le Prince, Coupe du monde de la SAP, muta mbongo na kati ya Angola te mais na kati ya Londres. Afuta ma par semaine combien d'euros te mais combien de livres. Donc muta mbongo amuninga na te. Patron Eric Mandala de la part de moi la veille la ville. Mais eloko moko ozobeta mikolo achi bongi wana eza matata fort, tokozwa ngo te mwa danse na ngo moke. Te, na betela bango ya deux pièces. Mais oyo eza na kati na anime, oyo eza na kati na générique oyo, oyo tobetaki eza pete pete. Alors, alors Chibonge ozo benga Chibonge eza Chibonge te eza eboka. Eboke. Alors ce que pete pete eza ke oui, bayoka ngo bien, po ba sentir quoi. Eloko nini tonda sentiment eleki yango, eloko nini eningisaka eleki yango, mama ye buka yango, buka yango, buka yango pete pete, nyata yango, nyata yango, nyata yango pete pete, ba chérie ya kini na lemba na cheche banzoto pete pete, chérie ya kini na couloir ya kimbuta banzoto pete pete, buka yango, buka yango, buka yango pete pete, nyata yango, nyata yango, nyata yango pete pete, eloko nini etonda sentiment eleki yango, eloko nini eningisaka eleki yango, mama ye buka yango, buka yango, buka yango pete pete, nyata yango, nyata yango, nyata yango pete pete, ba chérie ya kini na lemba na cheche banzoto, ba chérie ya kini na couloir ya kimbuta banzoto, allez buka yango, buka yango, buka yango, nyata yango, nyata yango, simba yango pete pete, buka yango, kanga yango, serre yango, santa yango, kende yango, balola yango pete. Alors wana eza pièce. Alors ya mibale oyo to préparaki yango eza eboke. Wana ya matata quoi. Alors wana pièce sur ya kanda. Eboke esepelisa mwasi kitoko na kati ya Paris, Joss Gomez mwasi ya pembe. Joss Gomez en tout cas eloko lobi wana pena ya solo. Il faut pena ya zwa mabanga na ye quoi. Ah, ne pembe te, oui. Mais comment? Parce que Gomez Joss, Eh. pembe partout. Ouais, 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 la couleur d'origine. Mais comment? Beric Mandala. Donc, bakonza Nairobi. Donc, osamba kutu eza te Eric Mandala. Donc, tolelaka toujours présence na yo. Tolela toujours yo nde mutu makambu. Alors, yoka eboke Eric Mandala, yoka ta eboke. E toluka ba petit bapesaka. Posa toluka basheri bapesake. Posa emission nini epesaka. Posa ma ah, eboke balola motu te mama na eboka tu ah, eboke pondu kitoko ebonga na eboka tu ah, eboke kotisa motu te mama na eboka tu ah, eboke lambelanga mama na mba eboka tu ah, eboke yoyoyoyo eboke ale beta ye motu te tu alela na motu te pampa bamba ye motu te tu aganga na motu te tutu ah, eboke kotisa motu te mama na eboka tu ah, eboke balola motu te mama na eboka tu ah, eboke pondu kitoko ebonga na eboka tu ah, eboke tomate batutaka yango na eboka tu beta ye motu te tu ganga na motu te tu bamba ye motu te tu alela na motu te tu ah, eboke kotisa motu te mama na eboka tu ah, eboke pondu kitoko ebonga na eboka tu ah, eboke yoyoyoyo eboke ah. Merci beaucoup wana pièce. Alors napesi mbote na ngai premièrement nanu na petite sœur propre Alice Mayala, napesi yo mbote, bon dimanche parce ozali. Napesi mbote na ngai toujours epai ya Pati Pati Mokenzi, petite sœur, petit frère toujours propre. Napesi mbote na petit John, bango tout bana matonge. Napesi mbote na bango tout alors bana mara toujours mission internet oyo eya grave. Na souhaite toujours bana Gombe toujours pe toujours, sans oublier mbote ya to banani te bana Gombe babenga banani. Babicha lokolo. Donc, wana ezalaka po omoni ebloke te toke toke toke. Alors napesi bango tu bambote, napesi susu donc mwa nkongolu oyo abengi Tumba Monique, mbote ya to. Napesi lisusu mbote na ngai epai ya Naomi Kandem, napesi susu mbote na ngai na bango tu balingaka ngai quoi. Merci beaucoup. Toujours eboke ezobeta danger, pete pe ebeta danger. Bolingi boyoka yango lisusu pour la deuxième fois. Bosentir etoluka bapeti bapesaka posa, toluka basheri bapesake posa, aluka bamama bapesaka posa, Karine Bokonzi apesake posa ma ah, eboke balola motu te mama na eboka tu ah, eboke kotisa motu te mama na eboka tu ah, eboke tolela mama lela eboka tu ah, eboke tomate batutaka ngo na eboka tu ah, eboke yoyoyoyo eboke alebeta ye motu te tu aganga na motu te tutu bamba ye motu te tu aganga na motu te tutu ah, eboke kotisa motu te mama na eboka tu ah, eboke tomate batutaka ngo na eboka tu ah, eboke balola mama motu te na eboka tu ah, eboke lamba pondu kitoko na eboka tu ah, eboke yoyoyoyo eboke ma ah, eboke yoyoyoyo eboke. Oya petit atobetanga toujours a comprendre que idéologie ya matata na ndenge kaka ndenge kaka ya vitesse bawasalo mpe kuna cirage. Ouais, na bisiko ndenge ozobeta idéologie ya eboka oyo motu te elingi koloba nini? Bon, omoni la plupart ya bato mingi bakomi kolia bapondu oyo eya machine kaka bafeshe babenga yango eloko moko rapide, la force de la eloko moko pressé, la réaction rapide mpo kaka te azonga pana lamba. Mais baconvenant yango ezali yango napesi kaka conseil ke wi pondu kitoko ebongani eboka, ozo comprendre, pondu kitoko ebongani eboka. Mutu fo kolingaka kolia eloko eza naturel, ekomi eloko banika na bamachine ceci cela, oyebi te ke baconvenant nini ekoki koyela yo. Bakoko na biso bakola bakomi na ba haute niveau ya baage, na baage moko élevé, mpo baliaka pondu ya motu te ya liboka. Oya kose retrouver na ba oya kose retrouver na ba cancer des fois, ba cirrhose des fois. Donc en cause ya nini? Babilo mosusu bamemela biso bamashini kaka yango. Napesi conseil na bato oyo balingi bamashini batu consort batika baliaka pondu ya eboka. Eboke tuta pondu mama na eboka tu ah, eboke pondu kitoko ebonga na eboka tu ah, eboke balola motu te mama na eboka ah, eboke yoyoyoyo eboke alebete ye motu te tu aganga na motu te bamba ye motu te alela na motu te ma eboke kotisa motu te mama na eboka. Ha eboke pondu kitoko ebonga na eboka tu. Ha eboke tomate balambaka yango na eboka tu. Ha eboke balola motu te mama na eboka tu. Ha eboke lamba kitoko mama na eboka tu. Ha eboke yo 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 eboke alebeta ye motu te aganga na motu te bamba ye motu te alela na motu te ma eboke kotisa pondu mama na eboka. Ah eboke pondu kitoko ebonga na eboka tu. Ah eboke yo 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 eboke. Merci, merci. Merci. Napesi ba remerciement kaka toujours na bato balingaka vraiment Congo Dialogue mingi, pourquoi pas ya Willy Musheni Code Mboka sans oublier Just Moussot na Suède, Bon, ya Tony le Prince, ya Tony le Prince, ya Tony le Prince. Code ya mboka ya nyama po sans yo donc mawa trop quoi. Yo nde bongaka na makambo nyonso. Un millionnaire en dollars quoi. Ya kokosa makutu te, ya vrai tomona ba action oyo eza divine pe ya naturel. Ouais, merci. Merci, merci na bino tout bolinga nyama corps mingi, coup de chapeau na bino, check check ouais. congodialogue.com congodialogue.com.